Shalom, povo de Deus, a todos que nos acompanham nas nossas redes sociais. Que Deus abençoe a todos que estão neste momento a nos acompanhar para mais uma entrevista aqui na Igreja Graça Divina. Estamos aqui com a irmã Luísa, que vai nos esclarecer mais um pouco daquilo que foi o seu testemunho. Não foi um testemunho direito dela, mas de um membro da sua família. Ela que nos falou do testemunho acerca do copo milagroso. O que aconteceu na família dela ou na casa dela, ela vai nos explicar, vai nos dar em detalhes aquilo que foi o seu testemunho. Shalom, irmã Luísa. Shalom, irmã Bene. Irmã Luísa, queremos que a irmã Luísa nos detalhe melhor daquilo que foi o teu testemunho do serviço do copo milagroso. Diga-nos a pessoa que você levou o copo para ela fazer o serviço, ou para ele fazer o serviço, não congrega aqui conosco, mas viveu a mão poderosa do Deus da graça divina. Como é que foi esse processo? Como é que vocês fizeram? Como a pessoa, quando recebeu as instruções, como é que ela recebeu essas instruções? Ao fazer e ao ver os resultados, qual foi a reação? Obrigada, irmã Bene. Agradecer a todos que nos acompanham. O milagre foi instantâneo, como o copo é copo de milagre, o milagre foi instantâneo. Apesar de que a pessoa que aconteceu o milagre, a irmã que eu tenho, aconteceu o milagre, não congrega na graça divina, mas é uma pessoa que tem seguido a graça divina, é uma pessoa que tem seguido o próprio profeta bem-vindo, no que toca a orientações, no que toca a oração. Por que aconteceu tudo isso? Porque quando eu, como irmã, congreguei, eu entrei aqui na graça divina, eu pedi a Deus, orava a Deus dentro de mim, que o Deus que eu aceitei, que eu busco aqui na graça divina, esse Deus também fizesse parte da minha família, que não só eu fizesse parte desse Deus, mas esse Deus fizesse parte e tomasse conta de toda a minha família. As orações foram atendidas, esse Deus é maravilhoso, é milagroso, essas orações foram atendidas. E de tal maneira que parte da minha família tem já aceitado esse Deus. A minha irmã estava com uma tosse terrível, horrível, que ela já era desde agosto, já tinha ido ao médico, tinha feito exames que a doutora procurou saber o que tinha na garganta, porque ela sentia como se tivesse a perder o ar, ela sentia como se tivesse algo dentro da garganta, uma comichão terrível. E a tosse não passava, era uma tosse constante e que quando ela tossisse, parecia que perdia o ar, parecia que ia desmaiar e isso foi se arrastando. Quando eu vi que foi se arrastando, eu sei a grandeza desse Deus. Esse Deus é um Deus de milagre, esse Deus é um Deus de maravilha. Esse Deus é um Deus que cura. Conheço e conheci Giovana Fá através desse Deus, porque eu própria, antes de entrar nesse ministério, tinha passado por esse processo de doença e só encontrei a cura aqui. Andei muito atrás à procura de cura por medicamentos, doutores do mundo, mas quando se encontrei com a doutora Nafá aqui na Graça Divina, esse Deus me curou. Então para ela foi fácil, porque Deus já tinha respondido às minhas orações, que era que a minha família congregasse com esse Deus. Para ela foi fácil, porque ela já tinha visto esse milagre na irmã dela própria, ela já viu que eu tinha procurado a cura e não tinha encontrado, somente quando aceitei esse Deus da graça divina, esse Deus, logo, instantaneamente também, eu recebi a cura. Então, por isso é que quando o profeta orou no corpo dele milagroso, porque nós fizemos naquela semana o trabalho do corpo milagroso, eu expliquei, porque já via, através do testemunho da nossa irmã, já via que aquela situação desde agosto até novembro era muito, estava se arrastar, que já era uma coisa que era espiritual. Então eu pus a questão ao profeta, pus a questão ao nosso pai espiritual, o profeta bem-vindo, que como sempre, está sempre ali para nos defender, está sempre ali para nos dar solução, está sempre aí para nos dirigir a Jesus Cristo. Quando eu expliquei,
O profeta fez o que tinha que fazer no seu corpo, ele orou a favor do seu corpo e perguntou se a pessoa haveria de conseguir fazer o trabalho. Eu disse que haveria de instruir, porque eu é quem recebia as instruções, haveria de instruir e a pessoa ia conseguir sim. E porque também já saí daqui determinada com a minha fé que o Deus que me curou também haveria de curar a minha irmã. Então, levei o corpo com muita fé. Quando chegou a hora da oração, como sempre, às 23h50, nós fizemos a oração de abertura, de fechar e de abrir o nosso dia e começamos a fazer o trabalho. Quando fizemos o trabalho, então logo acabamos o trabalho, conforme o profeta explicou, seguimos todas as instruções. Naquele mesmo momento, a pessoa que tossia deixou de tossir. Vimos que naquela noite, porque bem amados, ela não dormia, passava toda a noite a tossir. Toda noite. Naquela noite, ela dormiu tranquilamente e como eram instruções depois de nós fazer o trabalho durante a noite, nós tínhamos que deitar a água para fora. Nós seguimos as últimas instruções que já era de dia, fizemos conforme o profeta tinha dito, deitar a água fora. E quando nós deitamos a água fora, nós vimos ainda mais a grandeza desse Deus. Vimos que as pessoas ao lado, a vizinhança estava a tossir. Nós entendemos, eu principalmente, porque congrego aqui e sei mais da espiritualidade do que a pessoa que recebeu esse milagre instantâneo, entendi que aquelas pessoas que estavam a tossir também estavam por detrás daquele envio, daquela doença que era a tosse, daquele combate na minha irmã, daquela doença que era a tosse. Muito obrigada, irmã Luísa, pelo esclarecimento daquilo que foi o teu testemunho. Foi realmente mesmo um milagre, porque logo deitaram a água, os vizinhos foram tossindo, Deus revelou aquilo que estava escondido, vocês descobriram mais coisas após realizar as recomendações do profeta. Muito obrigada, irmã Luísa. Obrigada a você também que nos acompanhou para mais uma edição. Bem amado, não limite-se só apenas nas redes sociais. Estou a fazer-te o convite. Venha congregar conosco. Venha testar esse Deus, que esse Deus faz e opera grandes maravilhas. Bem amado, venha. Eu sei que a distância não é barreira, mas faço o convite a todos vocês que nos acompanham no Facebook, no TikTok, no YouTube. Venha, a igreja está localizada no Golfo 1, Rua 3, casa número 295/A. Se tiveres alguma dúvida ou tiveres uma questão, uma preocupação, temos também o nosso contato, que é diretamente, vais falar diretamente com o profeta Bem-vindo Jimmy. O número é 922 07 86 76. Bem amado, venha, não se limite só aí. Esse Deus é bom e é maravilhoso. Ele também vai operar na tua vida. Nos encontramos na próxima edição. Muito obrigada. Merci na bato nyonso oyo bazolanda émission na biso. Kilti na biso esilaki, toza sikoyo na temps ya émission na biso, toza na mosali na Nzambe. Kilti na biso ya lelo elekaki kitoko, bino moko bomoni oyo nyonso alandaki kilti na biso. Sikoyo tokomi na temps, mosali na Nzambe a éclairci bapoint mosusu ntango ye ateyaka bato bakomprenaka te. Bien-aimé, beaucoup de belé na chaîne na biso ya TikTok, na Facebook, na YouTube. Pour landa matéa o eza vraiment très important. Bo inviter ba camarades, ba famille pour na kota pour na landa émission na biso eza vraiment très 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 kitoko. Bien-aimé, toza mosali na Nzambe awa prophète Bem-vindo Jimmy.
bino mo boyebi peuple de Dieu boyebi chaque dimanche tout ça l'année émission. Bonjour prophète Benvindo. Bonjour maman Mado Tumba. Prophète Benvindo, lelo na enseignement lelo en tout cas ou attaquaki mingi ba mama. Et pesa ki ba mama pasi pour na biso ba mama tozali 70% ya ba mama baza ba responsable ya destruction ya ba foyer ya bana na biso. Bible lobi, le peuple périt par manque de connaissances. En tout cas, et ça là qui biso passe. Est-ce que okoki ko expliquer peuple de Dieu au éclaircir mabe oyo ba mama baza ko détruire bana na bango ezali wapi? Ça va, merci. La question tuningai ndenge ke ba mama bazo détruire la famille. Na pesa ki ba base nyonso na enseignement o. Nyonso na lobara na pesa na ba chapitre biblique. Ya liboso mama mtu ayebaka kolo mwana. Ya mibale mama mtu avandaka na bana na ndako. Ata to kolo balelo ke basi ba mo sala mais o senti que basi bazo sala lelo ba o 50%. Bana 60. Donc position wana parce que soki mwasi azwizemi era bota azwaka repos donc basi mutu bayebaka comportement ya malamu ya mwana pe basi bayebaka mwana azabu parce que basi mingi lelo bazo perdre bazo ebate position na ye ya kibomame eza wapi na nyonso wana ezali mateya si étoile mais nazaka na explication ya kopesa na koti première étoile te nazopesaka ba base étoile ba mama ebele omona mwana mwasi aza na zemi mais azotambola libumu libanda polele libumu libanda polele eza déjà défaut dégâts makasi ba sorcier tout ba sataniste tout ba démon o baza na mission ya koyiba ba étoile to ko détruire ba destinée era mono libumpolele ezana ba zolo ya esprit akoyoka zo akocha zolo wana akoyoka mwana ozomema aza na étoile nini fitina ozala nani akoyoka zolo akoyoka solo à travers couture libumpolele à la facilité ya oyiba yo mwana parce que amoni déjà porte d'entrée et ça papa te devant mon papa ebisoke tiko tambola libumpolele tiko se comporter bwe yo boy omo ko swani sa mobali na yo yo mtende nini omo ko ba réseau ebele OK papa azoba no sali vérité mais à cause de désobéissance ndezake otamboli ndengo wana omona akeko bota aboti moni 7 mois 8 mois on zemelongwe o 5 mois zemelongwe parce que ayebite comment on se comporter donc basi mingi lelo baza ba base ya échec ba famille à peu près 70% ozo ça même dans jardin d'Éden Nzambe akilaki Adam azaki mo ki malam mais Eva ye kaka kuyana Eve ne makambo za nini efungwami ne makambo ebandi tie kuna niveau que na presque serpent Satan côté à cause Adam mais qui côté le plus pété aki pa Eve à cause Eve Eva liembu m'appelle Eva séduit mobali à transmettre mobali donc basi basa ba cause ya makambo ebele échec ya famille kaka ye mwasi wana na par exemple ya Léa boti Ribem boti Simeon boti Lévi boti Juda azobota bana wana ye mutu liboso mutu abande ko pambola ko déclarer si bana ye mutu abande po nzamba pesi basi ba capacité na société
il y a diriger la société et puis il y a qu'on soit contrôle, il y a bénédiction à bana. Il y a on a peu exemple à Léa. Même Anne dans son engagement et pas il y a Nzambe devant les sacrificateurs. Ceux qui ont pensé à moi na kozong c'est là moi na wala. Et elle kanate ça qui Anne ndem son engagement wana. Et ça la basi ya mayele. Oh ba j'ai fa famille normal ba pambori ba famille ba ana wana. Basi pe azo ba na génération biso lelo ne ba ça ba deka na banda ko ba na mille ba na kindoki on ba à cause mingi et ça ba parents mais précisément et ça ba maman tout moni Léa a pamboli Ribin alobima loba pona Ribin tout wana Siméon na Juda na Lévi tout moni paye mo Jacob avant kufa abengi ba na enyonso andi pambola wabi bwana semino oyo komi na fiti mwasi abandaka mais muta soki saka ezali nani papa kola pambola bino. Merci prophète Benvindo. Tant ozo condamné ba maman l'église est belé enseignement oyoke banda to kota to koti l'église batikelo yebisa biso teke tant ozana zemi il faut okenda kotia offrande ya zemi no banda de 0 ti à 9 mois siko tant oboto koyeba nde nini mama koyeba nde nini faut apambola mwana ye ba mama mingi tango aboti mwana tango amoni ka bo abosa nini nyonso pona eza émotion surtout ko bota liboso mwana nga ya bimi kitoko boy pembe boy mwindu boy donc mutumba moko ayaka na ba critique moko boy po mutu nyonso azela eloko kitoko mwana mso lobi mwana ngo ezolo lokola papa na ye ezolo munene ezolo muke donc siko na ba position ndenge wana siko makambo wana deja esalami eloko nini okoyebisa ba mama na ba papa pe mususu bayebi peteke bapambolaka mwana baloba mwana na maloba ba papa pe bazaka na tendresse ke ndenge mwana nga ye na uti musala il faut na yela e bonbon na yela e bilamba na yela e biso toyebika il faut o pesa mwana ba cadeau mais toyebi kotia maloba te likolo ya mwana. Merci na question tuningai yali bosna olobana nu spiritualité et un niveau par niveau. Chaque niveau ils ont un domaine en haut. L'église tous les belé, tous va passer, les prophètes est belé, mais na niveau spirituel de tout cela, na nzambe to un niveau moroté. Na pia nzambe merci nzamba caché le côté nzamba révéler makambo belé. Pelo banga makambo nazo révéler ils na tambo olo bango na tambo. Ndenge zawana parents nyonso azana droit ezala maman et na maman azana droit de protéger mwana ye. Première protection mwana azana libumu parents nyonso il faut kopesa mwana na offrande ti mwana kobotama ya mibale eza maloba oyo papa to mama lobera mwana ye mwana libumu maloba ni yo lobela mwana yo mwana nga oza danseuse oza musicien musicien oyembela ba musique ozo bebisa bato parce que yo linga musique mine mwana nga oza la jouer o koza jouer za mabete malamu mais tala sima qui jouer wana mamnezo salama to boité ba passer pe lelo ya oza passer mais qui passer mampezali partout ma besa nango partout ma besa nango maloba nini yo lobela bana yo maloba zo lobela bana ndeko protéger bana ya misato prier au papa ça il a tout maman ça la pona mwana ndeko protéger mwana ko protéger mwana comment mwana bimina libumu parce que et fonctionnement et tous les trois étapes. Premier jour, jusqu'à 12 ans. Et ça n'a pas de démon. Tout ça n'a pas de sorcier, pas chasseur d'étoiles. Ba Olanda mwana yo.
soit baboma ye badétruire toile na immeuble offrande yo pesaka mwana azalaka na libumu ekoprotejaka mwana wana maloba oyo yo bande koloba priere osalaka mpona bana na yo nde ekoprotejaka bango ti bana na bakokola parce que na monde des esprits poubelle ya parole ezalaka te parole nyonso oyo moto alobaka bazwaka yango bazongisela yango bato so olobi ya mabe ozongela so olobi malamu bolamu mpe kolanda yo donc osenti maloba wana ezoprotege mwana ti mwana osala 18 ans aosalaka aprotege à travers maloba so soki akodema akoki yo te dernière option na ye oyo azelaka mwana mosto mwana mobali ezali rapport sexuel parce que rapport sexuel ezali alliance ya deux personnes à partir ya rapport sexuel nde bana ebele betoile eyibami bana ebele vi na bango ebebi ngana nalobaka maloba oyo avec démonstration yango na démontre yango na délivrance oyo esalami tout le monde bamoni délivrance wana comment koko ya ndeko wana asenkane par frère abebisi bavie ya babana ebele mike akozani ya rapport sexuel aokushe na bana ye mobali akosa na bana mibali donc oyo nyonso nalobaka ezali vrai nakosaka eloko te oyo nazoteya ezali nzambe nde aza koinspire yango ndeko na oloba na yo saboni na grâce à divina bavérité ezali eza histoire ya bato te ya nga moko ya ministère oyo nzambe osala kati na nga moko nde na odemonte parce ya bato omoi defo na kokosa oyo defo na kobeta ome nde nazoloba oyo ya nga moko oyo nzambe osala ministère na nga nde nazodemonte yango donc dernière option eza rapport sexuel sco de 0 de 1er jour à 18 ans de mots ya yibaka betoile kombo na ekam kombo na epalo kombo na onga azali responsable ya koyiba betoile ba vie ya bato komema yango na monde ya molili sosko un magicien akosimba kisi bakopesa yango magicien mpo magicien atekela bato mimi tozomona oyo baosala bapolitike baosala betoile ya bato betoile na bango te. Deuxième étape, ce qui moutou abotami demo Olanda yo pour détruire yo comme on a kama za wana ina au combattre yo tina 18 ans mais on dit ça réussi yo te on a 25 ans sur les 25 ans on a 30 ans passé étoile on a bien décidé ça na 3 étapes 18 ans 25 30 ans 3 étapes à Rolande la yo. Le bateau bazoba la vierge ezala makambo ebele zo salama mais tainza muke so nzamba permettre akolobela si étoile ya mariage nazana makambo et puis nazana ba prière ouais concerné car mariage ba mariage ebelelo et un échec parce que souvient malonga ezala quitté kola pambola yo merci. Merci prophète Benvindu. Liloba nini ya suka otikela ba jeune bazobe bebele. Na si la fois dimanche passé na lobela ipe na liloba suka concernant ba jeune. Poka na sexualité ba homosexuel bazobe bisa bango na bandaku yoza na bana mais omo na voisin aitizaka mwana yo azo ce jour oloba na obomayo bana bazobeba mingi pona mutu wana amenasaka ye akokoboma ye mais eloko moko mingi ezali po yebake mwana no na ndako aza mal à l'aise bana wana bazala mingi akomi timide soko azalaki monene akomokonda eza mpe na basigne oyo elakisaka bamama il faut baveyaka mingi na bana na opesa maloba pa ya prophète aloba liloba suka na peuple de Dieu. Ça va, merci pour la dernière parole. On a lobeka ne bandeli ba maman baza ba maman responsable kana ko pesa fufute lo sauter kwanga te ko futa minerval te mais liboso na spiritualité. Luka o comprendre spiritualité liboso parce que nous sommes mwana mokilo e ba na monde mais so na monde milimo olongi
na monde ya bomoto olonga bon néglige spiritualité te mbama bosala bamama ya losambo bozwaka temps ya kosolaka na nzambe mpo na bana bino parce que bana wana tozobotaka biso baparent lobi bana wana nde bareleve eyo bongisi opoye mwana malamu te apolo bao ndoki mamuno ekomikalo bandoki angani mpe bandoki basi balembi donc tokumisi bandoki mingi tomitala biso moko spiritualité nyonso eza na baloi eza mpe na bainterdit. Est-ce que baloi spirituelle ya nzambe tosalaka yango bainterdit tosala yango tosala yango te baconséquence yango tozomonaka lelo oyo na oloba baparent boveye na bana bino ka na lipa te na mineva te me boveye mpe na losambo mpe na vie spirituelle ndenge Ana aveyaki na vie spirituelle mpo na Samuel yango wana abukaki oyo abukaki wana donc na opesa conseil bino mpe babana bolinga nzela ya nzambe bana bo éviter ba vie ya kokopera vie ya bato kena lingi na sala lokola yo na ngina koma lokola yo yo kokola yo zaye yo zayo yo za na destin na pas na destin botika kolula zela tana yo jeunesse alelo motema moto ozora lwa baninga bazui Salomon lobi jeunesse ezali erreur confier na nzambe nzambe ne mutu apesa yo o ezali ya yo ko forcer nzambe te ko lula pe ya batu te mais ezela ta nzambe apesa oyo ebongi na motema na yo o ko sepelisa yo ko la pambola yo. Merci. Émission na biso ya lelo epesi pasi mingi na mitema na biso surtout biso ba mama biso mutozwaka zemi biso mutoyebaka kolo mwana kolo papa pardon to veye mingi na bana na ndako to linga te ko chéri bana à tout le temps otalaka ta caractère à mwana yo te akangama na chambre nyonso téléphone wana mwana bima te mais ezobebisa ba vie ya bana makasi eza pasi oboti mwana na yo ozwa résultat ya mabe biso ba mama to sambela mingi pona bana po mutu apesaka vie eza nzambe mutu a transforma mutu eza pe nzambe na makasi na biso to kokate mais totia lisu nzambe na kati pona makambo nyonso etambola malamu. Tokomi na ta na biso ya dédicace to senga na merci na équipe na biso nyonso ya filmage na frère Patungolo na Joël Tumba na de Teresa na Godeline topesi merci na batu nyonso oyo bazali banda na famille Kivava, famille Tumba, famille Nime, famille Ndibu, famille nyonso oyo eza ko soutenir biso tosengi merci na mama Alice na Brésil na mama Chouchou na Turquie na mama Aimé merci na famille Kivava merci na famille Kazadi merci na famille Babungi na Gabon na mama Kankou na Gabon na papa Doudou na Afrique du Sud. Merci na batu nyonso o bazo soutenir etonga na biso. Merci na mama Mayamba na Allemagne. Merci na frère Bienvenue na Toulouse. Merci na batu nyonso o bazo landa biso sans oublier sœur na biso Grâce na Paris. Merci mingi azo sape ba commentaire ebele aza toujours présent en esprit mais ataza musika tozana musika. Merci na batu nyonso balandi biso bozanga te programme Kilti na biso zaka Kilta semaine ezali chaque mercredi na 15h30 kit à Victoire, chaque vendredi eza kit prophétique de 15h30 à 19h30. Numéro ya Mosali na Nzambe ezalaka 00 plus 244 922 07 86 76. Siège na biso ezali awa na Golf na Rua 13
numéro 295 bar A, en face il y a supermarché à Rio. Bien aimé, merci. Bobo Sanate, le 21 tozo kota na programme na biso il y a 40 jours et banda le 21 novembre ti le 31 décembre toza la 40 jours il y a jeûne et prière. Bakopesa programme nyonso ezala jeudi kilti na biso ya semaine oyo ezali mercredi, jeudi, vendredi. Bien aimé, bozala attentif pour Hollanda. À partir il y a mercredi na 0h, torobanda sou koliate de 0h ti 18h. Programme nyonso ezala jeudi ba opesa biso ba programme wana nyonso. Bien aimé, sala makasi okota na jeûne et prière pour vina biso eza bitumba. Merci, tokutani mercredi na kilti na biso ya victoire. Ciao.